Oui, c'est parti. Voilà. Bon, là, on a bien sûr ce Mikolo Tozana. M'abonner à Bissot en direct. Qu'on fournit bien une image en dengue. Toutes les vidéos que vous préférez. Parce que vous avez un axe de vous avez un axe de yango. Question kaka ya volonté ya kobenga to kiti sur le terrain omoni wapi eloko ya kitoko ezwami boza komona liboso na pusani muke na quelques 100 mètres comme une route principale a tozona quartier Mbenzale ta l'avenue Munene awa boye axe oyo boza komona entrée oyo ya Munene oyo entrée direction na coin oyo awa boye bomone sika batie liba ya Munene oyo tala lopango ezwami awa 25 mètres sur 20 25 mètres sur 20 na liboso 25 mètres sur 20 na liboso na sima kuna ezali 20 mètres sur 20 nyonso na lopango 25 mètres sur 20 babandi yango na 16 500 dollars à discuter. Oh, y'a si ma couleur ma bagnon on a 16 000. Te le bille au pan aux alines en placement bien. Avenue na nous a Munene awa. Et puis à côté na direction Munene boy. Tout à comme on a axe au yon de quartier anglais on a coin. Et va brique à kitoko. Nde et si le pan bandeli et kiti ti na souka kuna. Nde koko kiko marché non mouke. Oh, la service au côté pene soukeli. Ah. Donc 16 000 dollars prêt à discuter. Le pango boza komona 25 sur 20 à ceux qui n'abordent wana liboso wa le pango wana kuna msusu te za koteka te ya koteka nde za oyo oyo awa 25 mètres sur 20 donc awa ndeko achaki le pango na en valeur oyo msusu bomoni ya komia wa cette parcelle n'est pas à vendre wana ezanga msusu za te voisin ye azane quelque part alingi koloba ke mutwa ya somba wa te. Mais biso awa, et si tu as mis awa, tu as mis borne oyo zawa, coin yango yo to kabana ndeko oa pekisi mutoya na client wa, ke na yeko somba. Ah ah, kuna soki ba memi o monika boyo okota te. Mais biso to bani na biso awa, to kei tout droit. Ti kote boza komona ndeko aza kuna, ziana la kisabino soki na koti boye, na landi avenue, zwana numéro na biso de passage, plus 243, ils ont code Mboka, code RDC 90 40 90 121. Numéro d'abissé, ils ont au Béti, code de la République démocratique du Congo, plus 243 90 40 90 121. Tala Lopango, Ekei, concession de Kotombo à Loboko. Baninga, Bissika, Bazé, Bazana, Posa, Komona, yo, ah, Tombo la Penda Bendel, Yewana, Ozomona, Ndeko, Sika, Vandiwana. Voilà, Banami Bali Bingambe, Bissika, Batelemi. Ne si kama belé na biso souki, ils a des parcelles. Son numéro j'allons soumis balé. 32 000 dollars hein au discuteur sur le pont à Munene Oyo. Na venu à Munene Oyo besa komona. Venu à Ngoyo. Terrain qui toque. Quartier bien boyé. Tous allés na quartier Mbenzale. Mbenzale ma kambo Mbenzale ma solo qui toque. Korate opportunité haute. Ndeko. Tcha mi solo na yo awa go père de l'autre. Na ne biso père de mbongo. Yango te lobi un jour. Le sebe go beta. Moana bendana. Ndeko. Okozala wapi yango yo mwana mwana bendana prepara venir na yo prepare lobi na yo tamoninga ndenge lokwa saliao asia chez la fondation kitoko awa lopango munene pe hein azali pe 28 40 mètres pango kitoko azana projet tonga tala terrain ndenge zo mingambo bozo mwana kuna ngomba ezali OCC mais a tozali vraiment na quartier Mbenzale quartier kitoko somba chamisol na yo ange to lobi awa 16 000 dollars à discuter. Aussi le pango on a balabala munene na axe na angle qui toque soko matiboye ok tout droit na balabala oyo ok ko bimana nganda yala na nganda maboki soko mati awa esika boza komona awa mbala moko bimina balabala munene bimina daipen toza juste na commune Ntsele na commune Ntsele na quartier ba bengi na kombo ya Mbenzale mabele yango ezwami awa double parcelle baza ko banda le pango na 16 000. Il y a balaba les autres bananas 16 500. Kasiakati, Ezako banana 16 000. Il y a Liboso Ezali 25 mètres sur 20. Il y a Simezali 20 sur 20. Donc, Juye Libino, image Awa. Bon, raté opportunité, ôté. Tobé Namona Ndenga Moussika.
t'as le terrain, t'as l'espace, t'as l'emplacement. Deko, el kaimo aye awa pour na couper sabino penda et pour ça ya ko somba mapangu pe ko investir. Tereza pla yo somba yango tonganda kuna lolenge oyo lingeli. Et ils allaient dans un problème de mikande, ils allaient propriétaires, ils allaient bien identifiés avec tous les documents authentiques. Tala na nos directions, munene direction loko l'avenue. Tala suko yango avenue munene, loko la boulevard. Alors, yango te bengi na bino. Bo benga biso na plus 243 90 40 90 121. Banda côté papa za koleka na sima kuna na chapeau noir muto leki na sima kuna boza komona ti esika mwana na biso leki na polo rouge awa ti kuna mabelende ezomi awa pango ya munene ezali na $16,500 di sten na ndenge liboso na sima ezali na $16,000 a diskite. Alors kuna na sima avenue ezali na mopandi pembeni ya direction munene ezali balabala munene ezali woko taboke bimana kote ya nganda maboke kuna atoza na kartye ya mbenzale plus 243 de numero na biso 90 40 90 121 korate opportunité otetra mabele kitoko bomba misolo na yo lobi lokoya okozala bien tango yo okokoma mobange tala esika yo okokoya kopema esika makelele eza te mopepe pene ya kitoko biodiversité ya ndenge wana ndeko esika okoki kopreparé vieillesse na yo oko prepare kutu demeure future ya bana ezande awa. Alors okende kuna twa commune okende soit le pango ya 5/5 5/7 pozwa mu pepe ndenge nini tala pollution ndenge na makele na ndenge wana yango to bengi de partout ba congolais bazala ko landa biso na ngonga oyo et que espace ya bien ko somba mabele penza ezalinde awa oyo pe ko kotonga ndaku na yo na norme oyo lingeli place makele les ate sécurité bien courant ezali en tout cas c'est très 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 bon. Koza komona oyo biloko ba voisins ba telemisi. Oyo to bengi ngo banda to meza biloko nde ba voisins ba telemisi. Telemisa pe loko aboye. Botonga quartier na bino na bino. Bato ya misolo, bato ba moyen, bato ya mayele. Mamas fifi e oza wapi? Tala mususu ango yo. Yo ndo za mutu ya bilokota lokota. Lokota no mama. Tondi sali benga na yo. Bible lobi o azana misatu mi bale nzambe ya kobakisa ye moko. Nzoka o azana moko bakolongolo ye moko. Bakolongolo tika maboko pamba. Mama fifi na mboka Texas kula na États-Unis. Mosombi monene ya mabele. Mama o ayebi sekele ya mabele. Mabele ya ngoo mer nanga. Zwa mabele kaka awa. Les avantages na yo. Oh quartier kitoko tala mu pepe. Hein? Soko vande zo mon dieu za na Palestine, lokolo za na Israël, lokolo na compagnie te benzala ngonde ni nzamba salongo. Congo mboka kitoko hein. Congo mboka kitoko pe na nzamba sala biso mabele mo kitoko. Yango baza ko bundisa biso de partout ko imposer biso ba guerre. Ndoko mabele na biso za boye. Découvrez maintenant les merveilles de Bingibing, de Mbenzale. Nous sommes en Mbenzale s'il vous plaît, nous sommes en Mbenzale. Mabele yango yo bosomba tala ndenge ya balabala liboso ngongo na bozomba ndeba oleka awa soko tuzana ndenge ya sima plus 243 90 40 90 121 de numéro na biso ya contact espace yango bomoni ezwami awa bosomba mabele plus 243 90 40 90 121 de numéro na biso ya contact. Merci tozeli bapel na biso na bino. Ciao nzambe apambola bino tozana na commune ya Tsele awa na quartier Mbenzale awa Mbenzale na Ntsele avant comme daipen no mi côté déjà awa beauté ya kitoko espace ya propre awa abele ya bien nzamba pambole na pese mi solo pona totonga mboka na biso elongo. Merci merci de partout bozana kolanda biso. Ciao.